DGTV, une chaîne Want pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Moto DGTV TV Mafuta Yasika, la grande dame avec un grand G, quand on a 4 actualités, ça fait mal, ça fait mal. Et c'est triste, hein? Bon, on a habité ceux qui sont kende wapi. On a habité ceux qui sont kende wapi. Nzambe. Bon. Tout le bakake, mais si tu roules Mbappé pour le battre. La famille malobeza clair, hein? Eza clair. Na nzembo wana nana besoin de répéter en te zongisa bandela tchali toy bien oyoka ke baolo balikolo et puis en même temps baolo bapelika mususu ezani lapsus eko zala une fois mon robeta libaku likolo libo ezani te ke le ba dérivé moko mais lapsus peut-être eko zala mbala moko mais eko za continuité te. Alors ndeko na tindie alo babilo o to sala lokoko. Et na mon image, na suis image na YouTube, na internet. Balobi est une église qui a passé à moi tout le monde a bandé kubazobina. Il y a beaucoup de réalités, la famille et les carnaba na kataba église. Na kataba église, il y a beaucoup de réalités, les kaka. Spirituellement, surtout bato oyo basi batengami bazasu na bonzambete. Je vais expliquer nos défis aux purement diaboliques. Et mon coisa, il y a des gens qui disent des fois des choses, mais ça masqué. Encore que Dieu vous bénisse. Nous avons une bénédiction, mais ce n'est pas une bénédiction. Moi, il m'est déjà arrivé plusieurs fois. Une fois dans l'église, on a semblé la kala. Dans l'église, on a fait témoignage à Wakande na terre na dénoncer na lo baba mambo. L'église, on a les gars. Nasina longwa mais bizarrement na olota 2 ans après que l'église wana na olota que to se retrouver na kati ya neti clan bon ba système ba royauté ba période ba royaume pardon na ba histoire totanga wana ba royaume Congo ba royaume royaume Cuba voilà na cérémonie na to se retrouver neti na clan moko. Et on était en raffia et le pasteur de cette église avant dit na ngwende lokola et kunzilele et biso nde tozali net esclave na yenga non c'est pas vrai oh oh et c'est pas possible ya ombo moni ba église ebele to yebisa bino za banda kwa nganga tango koti to po leki kuna yeba kotiki vi kuna do tango zo longo ifo longo na musunité fo longo pe na molimo sinote et ozalela yo mabe. Alors, nasina lota bandeko, pasteur wana, azo maudire batu. Moni after mil kolacher, a maudire batu. A loba mabulora mabe, bat bazon di mamen me bango bazo yo kango neti bénédiction. Nganza ba fungoli na matoi, nazo keze ba parole en malédiction. Babilo wana esale maramingi. Wana faza liboso. Là je parle de quelque chose oyo na miso bomoto bomo na te na matoi ya bomoto bozo yo kate. Donc, il y a deuxième volet. Dans deuxième volet, il y a un pasteur commerçant. Il y a un marketing. Il y a créé un kababilo romoko. Hier, je venais de parler avec un homme de Dieu à travailler à Joël Francis P. Et à ça, la communication, il est journaliste de profession. A expliqué biloko bien que Mouninga Moko a peu proche en billet. A expliqué un peu l'eau moko ya baja rwana. Mais il y a plus pour à dénoncer bato mususu. Mais bango nyonso bana bango basala la même chose. Alors,
Bon constater et là on dit bah ça na marketing. Bon moni Joël Francis ça m'a cassé na biloko wana. Bon mon ram a noté à matin mo ba so ba kati morceau moko boy. Ezalaka exprès ba passer Marcelo ba sala rango. Ba kati parti moko boy o ba yebi ke so ba yoki yango et ça ma kelele et ko lobisa. Et ko tinda ba doa luka bala na intégrité vidéo. Basala on pona ba marketing na bango. Mais eza loko eza biblique té, c'est purement diabolique. Et mikolo leki Joël Francis asala ki aloba yelo mo alobi ke azali muto normal té. Et Joël Ndoki, Joël Nganga oui, to yebi na biso azandoki. Mais abeta ki ngona maté ya po yebi ke mokile roganga. Et Joël alobi azali ay ba utilise ki terme mo ouais. Terme moko ya makasi boy. Et Joël azara muto normal taza hybride Joël ye moko alobi yango bolana ouais effectivement aloba yelo mo abongo mais marketing. Quel genre ya marketing? Est-ce que nzambe basala ke marketing na lolingi wana? Eloko ya gege. Est-ce que boye baka ke gege bango mo ba créer gege? Mukomo we na osola na frère moko alikape na ba réseaux sociaux. Caleb batobele ba yebi. Azala journaliste. Et puis après quand de balinga ko simba bakisi po mata ya mape batamenene. Tanga ke simba kisi bani oboli misanga ipona ba notification. Fa na réduire volume. Tanga ke ko simba kisi ba moni étoile, ba moni ke muto akoyi to koyi pe ko salela e, akoyi ko servir biso pe. Aza plus que oyo ya zo kanisa. Et du coup nganga fungoli emisu. Na place azaka journaliste apamba ya marabatu, ayo comme maître spirituel. Apesa ba témoignage petron na TikTok. Apesa ba tobele bakisi na matete ba ebi bien. Bano benga EW. Apesa ba tobele bakisi, asala ba numéro et mahambo bele. Alors aloba na ngamu ko mususu kala période mambo ba gege et autres ça makelele. Tozo solola aseki ayebisinga so na yebisi yoke Moïse Mbiye na Roger Baka ba bato moko ba yebani ondima ngabi ona ndeyeni abinanga omoni lo Roger Baka sali parce que muto abimisa likambo ya gege za Roger Baka alobi si je te dis que ta musumbi muto pese ki mbongo po betelo kona po sara makele ningi sali ondima ngabi eza en sens te abinanga yo muto moni eza en sens te mais sinon c'est ça la vérité. Na comprena ka yete mais c'est aujourd'hui que je lui donne raison. Effectivement ba passer ba mo créer ba biloko bongo gege bandeko basala yango gege ba créer yango likambo gege ba créer yango so beti gege na Google et bimiselo longa Moïse Mbiye et bimiselo Moïse Mbiye. Pourquoi? Parce que tellement batu baluka ba yeba gege azanani gege sirene Mbiye gege kobeta beta na Google Mbiye gege encyclopédie enregistra Mbiye gege so beti kuna ba koyebi sote ke no gege azali. Par contre so beti Shekina na Google ba ko peso explication ya Shekina eza Dieu féminin et ba ko expliquer par rapport à baba nini ésotérique tout ça parce que moi Shekina na Bible ezalaka te ezaka ba passer ba kabalo ba bayana ba Shekina wana na Bible Shekina ezate. Et par contre gege so gelu gege na Google a yebi gege te. Si réellement il y avait une sirène ou encore un esprit, je sais pas moi, et tant où d'amour le bas likamba gege batambi ono sekaye bano sekaye baba no sekaye bon peut-être que la paix na monde on a pe gege azalaka et cause la paix bon parce que bato zala paix na ba mambo ba loba que non gege existaka bon bango ba yebi et cause la paix gege azalaka na ye parce que moi mbalo oza mobala manike ayemba gege si na banze mona ayemba gege comment il s'appelle tata oyo babia o elandaka nde ezalaka gege bref babiloko wana bakrea yango mingi basala yango mingi mpona nini mpona marketing mais sikoyo ya bango sikoyo ekoma mpenza diabolique parce que nzembo bouti koyoka wana ya lapsus te lapsus to pe ndenge le bakobetaka monoko obetaka libaku
et arrivaka ke olingo loba likolo olobi mo wana mais olobango une fois parce que oza mutu oza na conscience o réaliser que non et on a bimisi ezali bêtise mais wana eza ke bato bazo yemba nzembo et du coup bazo répéter séquence ya mo wana na kati église ya Nzambe dans la présence de Dieu. Non, ça n'a pas de sens. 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 Que Dieu nous aide. Bah, église autres comment okende. Et Babylone, monsieur, ça va recommandation. Bah, recommandation. Neti oyoyo. Certainement, il faut la recommandation parce que buzz, ya lolenga bongo, mutu normal, rosa angote, hein. Ata so tozo luka mbongo ango, tozo luka koye banango. Yes. La famille, je disais que Babylone misusu ezali ba recommandation parce que na kati église ya Nzambe esika esanto ata soki bo se masca na bino oui eza mascarade mais biso toyebi ke eza église o image bino opesa biso eza ke o eza ndako ya Nzambe est-ce que na kati ndako ya Nzambe bakoyemba mambasalité te et na sensité bilo musu eza ba recommandation et ma question est celle-ci ndeko wana bapesi combien balobaki na nini po andima aloba mambasalité na nzembo en fait et c'est triste et regrettable et mingi baza pe ba initié déjà po ba peso kamba na ba église minene blokola ba cité Bethel oyo c'est que oza pe et nzambe eza passé et eza mawa alors bomoni ba Kofi Olomide boza na révélé bino lo moko par rapport à ma salité ba ministère bazo yemba na kanga wifi pour la notification na bozoka makelele bozela ba twin tu boyoga on sauté désolé na to kanga wifi bomoni ba musicien mokili na bino moko ta bova na vezanie au réfléchir na âge à Kofi ayemba ma salité atanga nzoto mwasi na nzembo ba nzembo tozo mona tozo ka bazo binaka Bafali et autres. Le lot obo constater musique comme plus sexualité, sensualité. Nzembo le rôle est dessin et set. Et un nzembo mo ezoyemba sexualité na esprit de mort. Donc ezotambo le longo parce que déjà il faut yeba que sexe non protégé ou sexe illégal on nzamba za na quantité. Et tambola na kufa et longo. Alors moyen le plus rapide, il y a un transfert, il y a un esprit. Et ça sexe. Parce qu'il est écrit, les deux deviendront un. La vie, c'est dans l'âme. Et l'âme, c'est dans le sang. Lorsque vous avez un transfert, il y a un kila. La sémence au bazo se transférer dans moi, c'est dans mon balai. Et le moyen le plus facile au Satan pour détruire des vies humaines, c'est la sexualité. Yango bomoni lelo sexe koma na ngelo moko ya kosaka na bat bakuta na bango na site moko na nord ba yebanite ba bimi na bango bande ko lelo koma plus facile ya séduire femme mariée olali no penaye ki ya ko convaincre muto a ko sambela muto andimela Yesu et koma plus difficile que ko bimana mwasi ya muto to mwasi ya libala donc sexe koma na ngelo moko ndire wana nyonso oh là là wana nyonso ba stratégie diabolique ya diable et les musiciens mondains tellement babato oyo en âme et conscience ils servent les diables olingolingate c'est ça la vérité tama ina oluka kisi baluka azo a notoriété et autres bazana ba recommandation bazala na mamba yebisa bango basala OK soko lingo mata il faut boy alors faut ko exciter bato ko pousser bato na volupté na mambo soni ya salité ba dans le col la libolongo. J'ai vu une petite fille na salle émission na awa 2 ans passé bato balandanga ba koyeba mwana mwa mukie ya ba plus ou moins 8 ans 10 ans bandeko aobi na moko libolongo mibale mabolongo bandeko bozoka mona sango sikoyo pembeni na ye mikolo nde baobetele maboko batata mibimba bavandi baobserve vraiment avec mwana wana ndenge azana ka batata wana nde bato bakotinda ye so balipa na coin baoyebisa no yaka nango na chambre ntango akota kuna baoviole ye c'est ça baje ya moyini combien de bana bao se faire violer
na ba Congo wana surtout bamboka wana ba mibeko ezalaka nango te. C'est vrai na ba poto pe salema kezalaka. Mais kuna eza pépinière parce que bino boyebi réalité ya Afrique. C'est ça. Ba musiciens audit monde boyebi combien et comment ba détruire ba vie ya bana basi. Na ndinga osakana te sexualité. Donc ezalaka ba recommandation ya bomona ba yemba kama ambwa salité. Pona nini? Pona kotisa batu milimo ya pité. Banze bona lorsque vous écoutez ça, eza ba semence mobimba ozo kota en vous. Il y a des chants qu'on invoque des esprits. Nzembo lokola liputa. Mutozo yemba lobi bimelanga ata lokola femme de nuit. La Bible dit c'est en confessant qu'on parvient au salut ou encore à la justice. Entre nous sommes balés. Donc lorsque tu confesses quelque chose, ça a un impact positif en toi. Et du coup, tu fais appel à un esprit qui va t'habiter. Et mon mari de nuit ou femme de nuit, moussa ne zala nini. Et zala koya ko sucer énergie na vie en moto. Pour donc détruire onzama tchekati na moto. C'est ça. Ndema batouana ba salaka nini. Ba salaka parce que bazali ba serviteur ya diable. Bazali ba envoyé ya diable. Bazali ba disciple ya diable. Et lorsque vous écoutez ces chansons là, vous vous faites envoûter et posséder. Ya ngoni batolelo ba ngona ba ki numba moko boye sans contrôle, batu ba kefeti comment c'était l'année passée la salle qui émission moko a. Batu ba kefeti, ba ke kota na ba na toilette ba ke beta makembese. Et batu moko ba constata ki ba monaki ba kei ko nini ko filmer bango à partir ya likolo muno ba toilette a potoninga za likolo za poleli. Ba filmer bango. On a vu des images. Mobala rolembola moi c'est na ta toilette. Ba osama ba salité. Milimo mabe. Tant bazo bisa bato bo pesa ba vie na Yesu bo sambela ka et puis boyo ka musique wana te. Les gens croient que batou je sais pas tu peux toujours contre succès ce qui peut nini ce qui nini. Et pourtant et ça pour nous sauver ba vie. Alors, ba passer rebelle oyo bazupe mandat na para diable. O ba servir l'ennemi. Bango pe ba ko sala kaka makambo ndenge ba o wana bazo sala. Bien que bango ba ko meka ko masquer en moke. Mais comme diable azane na mastate. A protéger ne ba o ya yete. A ko exposer ne bino toujours. Siko boye bisanga to na mato ete poto ka yone za likolo te o bazo lobana. E amawa eza pasi. Nzambe a okela biso ma pa songa biso et surtout a fungolande bato misu na mato ya molimo parce qu'il y a des gens qui voient Esaïe azolo bezana bato bakotala bakomona te. Aotala maomona te. Bakoyoka me bakososola te. Ozoyoka na yo son na mato ma o comprendre des sons aneza nini. Nde na auto expliquer bino ngana oka na mato malédiction. Mais bato bazong ça amène. Pourquoi? Parce que ba bazoka bénédiction et pourtant c'est la malédiction. Je prie au nom de Jésus nzamba fungolo misu. Je prie au nom de Jésus nzamba fungolo matoi. Sinon te eza pasi. Que Dieu nous aide na l'église otokokoto. Mama papa tout na nzambe bisiko kendaka nzambe azali. Tout na nzambe muto achako maboko nzambe ebie. Tout na nzambe environnement spirituel oyo fréquentaka wana est-ce que zali positif ou négatif? C'est très important pour ta sécurité parce que lobby on se retrouve au kelife lopamba non pas parce que yo lingaki mais kaka pour fréquenter ki to koto ki bisika ya mabe. Que Dieu vous bénisse. Certainement, le message est passé. Partagez nos vidéos pour sauver des vies. Et commentez, likez, activez la cloche pour ne rien rater. Sinon, que Dieu vous bénisse. Moi, c'est la grande dame. Tout le monde est mbala sima. Tout ce qui est sur mon morceau, on a boyoka. Bako yemba, makambo salité. Makambo ya chalité. Ce que moi, tout les allez pour l'objectif nini. Moi, tout les allez pourquoi? Bazo yemba marambouana. Bo soso la bandeko. Boyo kakato yo kito moni non soit temps pour réfléchir mais pourquoi loko yo na église ya nzambe o eza censé côté abatu bo santu pourquoi ba kolobimisa ba salité c'est compliqué hein ya on moniteur ba ifonge des fois ba koloba babilo mususu ba ko finga batu c'est vrai faut faire la part des choses mais quelque part ba na raison nzamba sunga na beka peut-être
na balolela ngo bat bazo salela mais sinon eza mawa. MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika.